Akutara maman moro bavanda 3 siècles ne biso ebi kambwana maman na vanda 3 siècles akufarate na mbanza kong papa kenga na vandi tonga ka vandi bo atali biso papa wana yete azara yete ngaso na omo na esko yo na ebite mai wana papa na pesa kingai na omo na ependa kino na ba chien mo chien ton papa jangenda 10 na kati angola ya ebise ayambiye ay papa. On a bien sûr, ah, parce que vous allez sion d'apage, sion, vous allez m'ouvrir à paix. Bah, il y a des gens oyo. Yo kabine nga isaka papa dianga, bah, il y a des gens oyo nazali oyo angola, isaka ya katana yo. Papa dianga nda seki. Yango apesaka papa, place yon a golf, aye boton église, awa. Présente apesaka papa. Apesaka angola, apesaka pon église, botonga. Il y a un moment que non, je comprends le quoi. Mais papa Paul, il m'a dit qu'il y a une vérité qui est en train de se faire. Il y a un moment où il y a un chef, il y a un moment où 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 il y a un papa où il y a un moment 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 où il y a un Abimoni, il y a un peu de temps, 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 il y a un peu de
Asia pe Oceani Mama Mwilu te Europa Mama Mwilu Biso baso banana ye Mama Mwilu Asangi sa banana ye Mama Mwilu Achali na lino bamboko Mama Mwilu Nilo baya bolingo Mama Mwilu Nilo baya misala Mama Mwilu Nilo baya mimeko Mama Balandia kwa kutuma mbote na bino partout bozali na Afrique, Europe, Amerika, Asia, pe na Océanie. Bana ya tata Nzambe, bana mvuluzi Kimbangu, bakongomani, banso o boza kolanda biso, bo sepe la kamingi. So ito kumi, sika o bino bozali, biso pe to sepe la kamingi, na ndenge bo yambaka biso na bolingo ya tata Nzambe. Bana ya Nzambe baza beka na bolingo. Bilo mina bangweza la rata be, pole za kwa ya koseka. Koseka moko pe ya motema, koseka ya mbebote. Oya motema ya ku manifeste na ba like na bino na ba partage na bino ndenge na ba conseil obo ako pesa biso même si na ba butu ba 22h ba 1h ba 3h ah bande ko ya mesu ba mbote na bino ya mi ba ko benga biso pwete boko ka kobongisa pe musala oya tata Nzambe ezali kaka ngai moko te kasi biso banso esengeli te toko ka kosimbana. Comme à Tenzam d'Alobie, Télissangan, Angaï, et Sengil Bat Oya Bouania, Bato Ya Bazalina Boyebi, sans Boyebi, vraiment aux Alimotan Zambet, et puis au Pomu Tosana Boyebi, Kobomba Yangote, Sokobombi Yangote, Kombe Lissou, Mawana Bino, Bato Bozana Boyebi, Bako Bomba, Yakan Awana Nana Media, Oka Kotato la Monene Yanzambe, Bisoto Zaliwana, les Missons et Savoir et Zaliwana. Bato no minga bino ndeko Jean-Sima Kesa oyo azali na présentation ya mokolo malelo partout bozali bambote na bino bandeko ya Kikuti ya Bandundu ya Equateur bandeko ya Katanga bandeko ya Ituri bandeko ya Bunia bandeko ya Kasai kuna epai ya Babokilo Babokilo kuna bambote na bino ya mingi bandeko oyo ya Equateur bandeko ya Mbandaka bandeko ya Guadeloupe bambote na bino ya mingi bandeko ya Asie bambote na bino ya tro bandeko ya Europe bandeko ya paroisse ya Saint-Ouen bakimbangiste banso ba chrétien banso tu bambote na bino ya mingi tolingani ya mingi pamba te likambo esangisi biso ezalaka likambo ya Nzambe soki Nzambe asalaki makambo oya yete asalaki mokili oya yete mekasi yango elingai esangisa bato te. Nazali na ndeko na ngai moko oyo azali sympathisa kimbangiste aline kimbangiste te lelo le 6 avril ba pesi yango mpona mwana mboka nyonso tu ayeba conscience oyo papa Simon Kimbangu aki kolamusa aki kopesa epai na ye aki kopesa ye bwania aki kopesa ye boyebi ebongi te mwana nyonso tu ya mboka zwa yango. Bitumba o papa Kimbangu abundaki mwana nyonso ya mboka ebongeti ayeba yango azala na yango pwete munguna kota te ndenge ndeko na biso ye azane kimbangiste te mekasi alobi na ntina likambo ya tata Kimbangu ya mvuluzi Kimbangu ya grand busol papa Simon Kimbangu natatolango te mpona nini ekomibe lokola ngai na aza na niongo. Nyongo ngo ya nini ngai na lingina za ngo epa ya Nzambe. Ah, te Nzambe ndende nde bonga za na nyongo la ngai. Mengai kena za na nyongo ya Nzambe. Te ebongete na ko pesela epa ya bandeko. Oyo baza kola na biso mingi baza baduti mingi. Baba moni papa simo Kimbangu azale loko te. Me kasi yelo kwa lobi azali patriote ya solo solo abite na ko bimisa makambo ngai na za na ngo. O papa Kimbangu apesi na ngai. O papa Kimbangu ayo kolobela ngai. Solo se solo na zalina ndeko Chico ye avandi bongo na Angola auti bongo na Angola azayen pe na ba séjour na ye awa na mboka Congo eza mboka na ye parce que les trois pays Congo Brazza Angola na Kinshasa ezaka be mboka moko yalobi aya na mboka oya ye
sans visa, sans passeport. Aïe quoi? Si on a personne qui est en Angola, on a sans visa, sans passeport. Ma bise à l'ouate. On est en Mboga Nanangai, Mboga Bako Nangai, président Oazakuna Zali Pepe ou président Tata Oyangai, Nako Kendekuna, Atakon Akei, Nakartite, pour Anakon Kal d'identité Zanante. Mais Nabisega Mokonzi, Nai Naika Nakimbang, ah, les Kanayo, président Mboga Nayo, va identifier Nai. Voilà, Nazale awa na plateau ya biso papa Chico mbote wale. Mbote papa Jasi Makesa. Sengo ya mingi ya kozala nayo awa. Ya liboso oyo ngana koyebisa na pesi mbote na mokili mobimba weza olanda biso. Na pesi be mbote kuna na Angola na Luanda. Oyo na koloba liboso ezali ke no batu bo comprendre koloba langai. Na zobaka mingi portugais mingi na itangi na portugais nyoso na portugais balingala ezaka ka munoko to forsa ka koloba parce que to utaka awa to kindaka nde na Angola kasi meka ko un peu ko flashere bango ngo pe na ki portugais nga pe na yoka na yoko la pe pa na yo mama oke kaka boa tarde todo mundo todo ki ta nous assiste todo Angola Congo Congo Brazzaville todo kimbangista, todo seguidor do Papa Kimbangu, Kiangani, Espírito Santo, que está controlando o mundo. Eu estou aqui, Papa Chico, à vossa frente, vosso irmão angolano. Eu vim aqui procurar Papa Jansi para defender a nossa Angola, para falar o que é Papa Kimbangu, o que é Espírito Santo, o que é Papa Kimbangu Kiangani, se ele é que, se ele é Deus, ou não é Deus? Boa tarde. Ah, boa tarde. Não, vi bem. Olá, vi bem. Boa tarde, mamá Karim Kuna. Bandeiro, mamá Angel, voilà. Yangot, boa tarde. Nel Moussouza, Kuna, voilà, mamá Ida, Yewana, Ezio. Voilà. Boa tarde, Bissigo Zali, bon compagnon, Ngaï, Ngaï Mingi, Belingala, Awa, Ngaï, Bampangi, Namunu, ya. Ya Kasai, ya Bandundu, ya Congo Central, mkezola beno mingi, bampangi na betu ya Baswahili, kuna munu kena benu, bampangi, voilà. papa Chico, bandeko kwa mba limba yeba yo, na bozindo, yo ozali nani, voilà, ba yeba ope na profondeur, ozali nani, en fait. Bon, ngai nazali simple mutu, na koloba bongo mais to yebi que tout le monde azala ka kimbangiste bisonde to yeba raté et le kwanande to yebi angote nazala kimbangiste te a religion nazali pe montimia ya lingomba te mais nazali biso tozali église de noir tozali bato église de noir na kendaka kuna kena nzela koloka nzela ya tata kimbangu lelo oyo moni mokili oyo non mbuta toke no ga normal malembe na moni yo yo za un peu chocho ya kote wala donc papa Chico kombo na openda mbimba kote batiba kombo na ngai oyo nga na ebani na kati ya Angola Vita Francisco Geraldo Vita Francisco Geraldo wana kombo na ngai yango wana okay wa Chico yo tango bani parou na yo oyo ebela makambo ya tata Kimbangu ndenge mini peto banano place wana bon makambo opeka bon makambo papa Kimbangu na 2020 ngai naza kimbangiste te ngai naoka ra kimbangu bon biso nyoso tofinga biso tu tolobela mabe ya lingomba oyo parce que na ebara jumo centenaire mo belekara na Luanda na mona ha batu balekaka balataka batie photo ya papa kianga bako mile die oh menga me bato baba to maboma ndini ba utamba na bilamba ko mi ntambe est ce que papa ko za ntambe biso to fingelo ko wana bon nga na no sambe na église mondiale e bani na Angola mo bimba eza presque Angola mo bimba eza église ba brésilien église mondiale mais na église en tout ba sambe la ratro e molimo santo l'église en bas invoque à trop Molimo Santo. Si quand on trouve mon sang, il a trop Molimo Santo. Molimo Santo, Molimo Santo, Molimo Santo.
et comme qui n'a pas niveau mon qui ne s'engage qui non moli mon centre là t'as engagé parce que engagé n'azara qui ancien joueur en Angola il y a football na même qui vit mon quoi à ma bébé là en Angola na Petro di Luanda Petro di Luanda oui et bani équipe à makasi Angola na koli kuna na bandi kuna banda bomwana bon tina tiki balé na comme ça la business ba boutique na comme elle ko la mtu moko alo tekila Angola mo me ba star na so Angola bilamba ça wow. Ki ngai na sa ba boutique ya makasi mais comme ki na mama moko boye makamnanga eko yaki na perda ki nyoso tout e kenda ki bon et singa ki non na kende na église ba mela ki nga ba mbongo ba voiture na Dubai ba mbongo abatu et puis ça ki ngai Nebe supers dans un bon hôtel. Bah, bon, là, qu'une église, yona, on a monaka, yaba brésilien, a commis une église, yona, bon, a commis mona, qu'une église, yona, tant on a commis une église, yona, changé. N'a changé vie, n'a commis tout ça, ma manzambe, n'a tiki l'or, le bosso, ma sanga, n'a tiki banzela, oya, belé, à mobulé, à basse, yaba bar, n'a tiki, n'a concentré qui. Ce que t'en a concentré qui, n'a moné, qui souffre, qui m'a casse, n'a vu, n'a n'aï. Y'a qui sou ma casse. Mais si vous avez un tika vous avez vu que vous avez bien, mais si vous avez continué. Si on a tel banana, vous avez un bon. Mais vous avez un bon, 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 vous continue, continue, continue. Bon, vous avez un bon, vous avez un bon, vous avez un bon, prison Angola. Pour rien, vous avez un bon, vous avez un bon, vous avez un bah quand ils gagnent, qui na banque moi du sambon, maman bah tinga bah kaka, oh yo, vous êtes criminel. On gagne nandé, na qui na prison. Ton agomé na prison, on a boy. Le quoi on a eban qui na ngolanga bute, le quoi on a eban qui na ko benga batuni aso, na bandi ko benga ba kondi Angola, oh bah eban qui gagne. Mais na moni qui ba kondi, soki na bengi, ba ozonge la appel na ngati. Soki na bengi mutubu ezozonga te. Nanga te na bi oh maramwe ko miseriza ipoka na une semaine pona bi maramwe ke onge deux semaines mais tant on attaque ma bolongo na se la bandi ko sambe la bandi ko pre bin sambe soki ngai na yiba ki ube se mabe na otika la soki ngai na yibite na obima a semaine yo mais na obima pe nga mo te na obima na batu bazana na prison kaka ne aloba ki na mona batu a prison ba komi ko bima mutu mo za wana sala soki 5 ba sambi sa gaite na mona ngomo te yae na mona ba bengi kombo na ai bisinga ah yo sa prophète c'est malobane sa na mona mutu mususu abiminga bi oh nsa menga so na sambeli ba to mo bimanga na obi mate po ani parce que comme le kelanga na mona mutu oyo ai ba kambongo wana na bank ye moko ai ko mitika na police e pa ina te ai tika na police salubi ke no mutu na bokangaza ne mutu ai belo te ngane mukolo makambo ele kwa ano insalama tomo na bolu ka mtu. Barabi yo bima so mtu wa mweme mtu wa ima wa mutika. Tango abimi. Epi mtu wa kontinye tili opi bakate la kaya neva. Nga tango nabimi. Mba mwona imi pesi makasi na losambo losambo. Bo esengi apwe losambo esengi keno na ya ana Kongo. Grand friend nga benga bini waka yaba sangono yaka ana Kongo. Ya za Kimbangiste. Tango benga bini bon na mwoni keno ba fer na kiti. Bon. Okumuzo ngangola. Apesingele wali boso ma yankamba. Apesinga ma yankamba. Mwini ma yo, yi mwaka meli boso. Po, tokuta na neti sale deba kenzi apo ya kenda poto. Bon, apesinga ma yi vya kuma Kimbangiste. Abiso tuto kritika ya na fami. Vye nde nini, noko mi Kimbangiste, ba noko ma Kimbangiste. Bwe, to kritika ka eme, to eba rati nate. Vye tan tokuta enaye, apesinga yi mai. Nazi mai wa yi mwaka meli nga na meli. Na mwoma na wakaya na meli ya mayo noka ki... Moi, je sais, mais moi, en Angola, Melissa Bana Nyoso, Nanda Kono Bwaka. Bon, na keipe na komi na Angola, na Mayona, na Bengi Bana, na Bengi Madame, na Melissa Bango, na Bwaki. Tant que tu me lis Mayona, Nanda Ko, na moni esprit mon que kotikas Nanda Ko na biso, na comprendre. Ah. Na bandi, kola la kolo tabando to moko boye, ou non na lota te. Na moni wa ngambu. Bon, premier, nous avons ki na monaka papa Kimbangu.
Aye. Oye baki ye, ke, bon, tu es papa Kimbangu. Na ebi ngai banda na zamwa na muke. Omundi kamusoke landio landio. Na lukara na eba istora Kimbangu zara nini. Banda na mwa muke. Mutu oyo nga natika ko kritike za ega tona mwona batara foto ya papa Kiangani. Wana eba kite. Na ye penda bomona ge penda, ah, non. Na ye azani ga luwa ba chef spirituel nyo sotu. Te. Wa nganzambe. Te. Kastere potango mwoni foto na eba te wana nela. Mande oyo kritiketi. Bon. Mwoni be moto pamba. Wae, na mwoni mutu pamba. Na mwoni penda kena o mutu ni ba obenge nzambe ba senzambe. Mwoni aliputa ndenge ba se refere. Wae, ndenge wana. Me, na eba ga histoire moko te. Na loti papa, na lotan na loti papa ye, na ebi singai ozwi kimia na ndaku. Ngai, oh, na lota papa Kimbangu, so na bengi grand frère na ngai, veta na loti papa, aye. Na ebi singai ke non, bozwi kimia na ndaku. Veabi bon, moli mwenye bando koko tayo. Ba, to bandi. To bandi ko kende kono, kina mwenye kine eglise wana. So na komi ne eglise wana, oswambe la, mena waka moli mwosan to ebi sangai, yo esikano aate awa mission de Cecily. Mission de Cecily. Mana na losambo ya ba brésilien. Ya ba brésilien. Soutou manu sambe la, menga na lito inanga, azako ebisanga awa mission de Cecily. Awa ezaega po yozwa formation, mission na yo esili. Ah! Na omu muna ki nombo, em suza makanisi. Emusu la vani kime amuni, moli mongo eye lobe linga lisos. Bon. Tulukua nga saka musala oyu ya minyere ya ba oo. Oh. Esengeli kena kende na mboka mboko boye. Paske ya nga pisa nga pe mbongo abi kende kukende kuluka ba oo na Angola. Na kena mboka mboko boye na province ya Wila. Na kati Angola. Eza na Jamba. Na mimi maya kamba na nda kwango. Maya kamba na ngayi na bibo. Elo ba pisa nga yango yo. Na mimi yango na oke nisika na ibiti na mena kiko luka kaka. Ba oh ka ndesa ne mwa mbani so kena oluka ta na komi na village yango boye na munike na village yango bayambi biso mutambi biso ateka rapé o singa ah boye sika bien sikoyo abinga muna teka raba o kotonyo so baye bingaye alali singa ina ndaku naye ta wala singa ndaku naye ngana zuka kama ya nkamba na bwaki menatiki katikati na mulangi. Na tiango na mutu na lala. Tango na lali na maya nkamba na ndaku wana. Na la mukaboye. Na tongo. Na lali pongi muko ya makasi. Metango na la muki na tongo. Na yomo na keno mai. Mai elimwe. Maya nkamba elimwe kati wana. Na mulangi na kanyi na lalo na mutu ambetu. Babi bon. Em susu. La sopi na sopa pe na talabe rien. Natalabu, natalabu, oh, mai nanga nani ameli, api nalalinga mwona shambra. Ha, na kompana kilo kwa wanache. Siko na butu na yon lala esusu dene yofana oki, papa aya ebi singai, omoni mission obandi na ndako oyo. Mai wana nga mwona mutu, natambo laki, nasopaki na ndako, paske ndako eza laki ndako ya makamu. Oh, na bengi ya grand frère tama ramna mo na papa Kimbangu ya bisinga boye na ndaku na lala kiba manga ye akia pa sala asala mission nae yango na moni ma kambe sopani za tabi ah seke papa ausa makamu kati na yo na tuni mukolo ndaku histoire no bitanga histoire na bonga papa na bonga zaka chef kutimea mboka wana papa na bango ba serie guerre ye tango onita azako leka mona mboka papa bonga na kisi ya makasi. Azara na kisi ya makasi kutuwa na sobaye baye meakufa. Siko wa tikala amba kamuni ya beli na ndaku wana siko yo. Papa Kimbangu siko yo. Amimaka ngakala na ndaku wana puna buwa kama ya kamba. Tango na buwa kia ngoo. Bango piwa zui kimia na kati ya ndaku wana. Batu ninga. Ah, yo ina ndaku na iso bandu ina soto hoka. Kimia tomo na makamutomo na katomo na ngoo tendenge nini. Bonga na ABCA na ABT. Na zongi Luanda. Tango na zongi Luanda. Barton siko ye bandi. Jo mususu na vandi na lali, na mouni foto mou kweza laka, papa ki solo kele na kati, papa diangeni na batemi bao solo ya bango misatu. Foto ana na mouni yango bango misatu, na kati ya salon na ngana ndako. Ba yepi na bakiti, ba papa misatu bakiti na salon na ngana ni. Ah, papa Kimbangu la mousi, nga bila mouka. Webi bando nga bi, te nebi bango te.
na telo na bité na mbole longa papa dengen papa dengen na ebie atuninga est ce na bango oyibi na ngwa saleli kimbangu bien ona ngwa saleli kimbangu mabe nga oh, papa ma mozo tunanga na histoire kimbangi stété moyena répondre exacte ah c'est qui papa c'est qui papa kimbangu c'est qui mbala monko quand andi ba papa batala na kawa na photo ngo ba solo la babandi ko solo la bali mwa ngali kame sono bien rage na bité vraiment me comprendre mbano pe singa mayote na omomo na bandoto mongo bo mistake na omona ba papa wana ba ina nda kunanga na zomo na papa kimbangu tango nyoso na omona ngo mistake vya bité continuera ko sambela so ko sambela nzamba ola so makamu. Troisième mois nangai avant na kiti na ndako na moyi aota la télévision atana âge ya 8 ans aota la télévision amona mbamo image ya télévision est changé image ya télévision changé papa kimbangu abimi na télévision abengi kombo na ye Janaïs voilà notre ndoto témoin nangai aota na télévision abengi Janaïs ya tali abimuni yebisa pa na bino moni fongola mokili ezaka pana ngai aluka ngai soka luki ngai na ofongola ye mfungola mokili za pana ngai aluka muzusute mwana na mukya ganga papa akimi na chambre fongola mokili mokili oyo ya Congo to Afrique o mokili ya munene ya papa globe wana munene wana tumona kaane kaboli na plus moins 5 continents ba continent za te RDC na mezana munene ya baba bongo sikoyo mokili oyo wapi mwana wana za muke po kaza na Luanda mwana na betali so anti lelo ebisie a chave do mundo fongola na portugais abi a chave do mundo ta comigo eu que estou a controlar o mundo inteiro abi do controlar o mundo entier papa aola tse fongola boye yala ki ata ngwebe image ngo zate yaka zo kwa basante ba vite me aobe nga kombo nanga ah ngabite vie makambo komi koleka vie pe oti poto aina ndaku vie se pelika monki no okomo koma awo pisa ngai ba force te peti nanga boye na boye boye na boye zaka kabongo omoni mwana mwe de fongola mokili seke bwana nzela bien ah tokomo vana na vandi ju moro boye opene lekela ngande yango pesa na bangaki na lali na salon na zena pongi na chambre na tiki mbeto na ina salon na oki litoi pasi lipe komo sa nga pasi nde mukusa nga bon na tsa boye mukusa ne zole kate na sima mukusa le kate nga ide mwene nga te chaka ama nkamba parce biso to negija ama nkamba meto zala zala nango chaka ama nkamba nazima kama na tika ka mukina litoi be mama ta una tina litoi mukebe na zipongi mbala mo litoi fongwa mingai na komi koyoka na imeble na vanda kana komi koyoka batu wenze ba ote kabilo kona kati ya imeble wana na ba porte na nganda kuna oki ba ndoki ba za koloba tala awa awa misunyango ya ngoyo toteka oh na mama mno kweza bente na wenza butu pena wenza butu na kati ya imeble na vama soko tali imeble ngo nzima te kitoko eza la kawana nzoka neza la marche na butu papa la musi na kila musa madame madame ya kano na salon yo kama mno yo kama madame mino ke lo romote ah na bi yo kanga na okabwe eh mono ki kime pena ba komi bela ko sakana bana miki ba komo sakana ba komo tuna ba pre biloko na liboso ya porte na temi na porte na okanyoso na kila musa vevie makamla omo mona ya komi koleka litoi na ngai na oka ma mtele ka biye pa zako oka de kanga mno ka tango komi 5 heures juste na yo ki balobi ngonga na bangwe ko kito kende ngonga ngwe siko ya batu normal na comprendre kite alobi ngonga na bangwe ko kito kende to kende to kende na ki sosale abi sosale li sosale li to kende na ki ne bando limo bando ki mamba nguvu ba keke ba limwe nga na ki makele pesili ah na mwen ki no vie a otana na nzela monko ya erreur na momo na vie mama omo mama mistake na bitse na bengi mama aza na Londres na bi mama kama kamuna muna kibwe mama isinga papa na kombo na Yesu Kristo na kombo na Yesu Kristo longole lo kwa nzelo kwa mabe
na sambela bi sambela na sambela na komona Jesus Christ na boyi wana mer mer siko aza na Londres aza pe kimbangisa aza kimbangisa tete mer abenga bite na bisiko wana benda milimo mabe mala milimo mabe bamla bilongo lango na lobi na kombo na kulo Yesu na lobika na bujina lobaki wana boye espiango pe kinana ho siko na beteli ser na ngai petit ser na nga aza pe musali na nzame na beteli abi ah te yashiko nzambe ni mutafungula kio litoya we omuni litoya wana ba pasteur ba ke sombela ngombongo na ndenga kisi bayo kama kame yo nzambe mutafungula yo litoya wana ofele gwa ofele apesio ngo ngabia me mama isinga biti mama chone re faluza nango na butu na ina meka banda wana tilelo no ga susu likambo wana te ya litoya me yo banda ko negligent yo monango ezango lo kwa mo ya motu ya te me sikonde ni no ga susa pete ozongi la yango bon kozanga koyeba kozanga koyeba te ba ki verite te te ba ki te ke non tata ki mbangu motu abanda ki ko memangai abanda ko no tango li action ni salemi ni ngabite ngai vona suksa ma ela ve vona ko molanda ba mission ya tata ki mbangu na yeba tango na bandi bon na kusote na kwer pe na mission na yo na kwer na mission na yo na mona yo na papa kesi na mona makambo ah he bato ba mbu yesu encore papa kesi il susu ba ko lo ba makambo moko boy ah na o me ba to tete te nga na comprendre lingombote na ko mi ko comprendre lingombote na ko mi na nga na o tala boy na moni emission mususu na o tala boy na yo mona ta na yo mona nde papa jeri kota l'émission mo ba biaza na mbanza kongo za la kana ngola boy na boy na lala moli mo santo ebisinga wana nini wana na 2021 papa asaki ona na kati ya nkamba na mo ni mission ngo ah aza na ngola mutoyo ah bon mbala mo probleme kolenga na ndaku probleme tanga kolenga ndaku mwana ngamba na moko akomi ko bela makasi malade anto ke nina hopital malade emona na te to ke nina hopital malade emona na te se ko musinga ke non bolu ke sika mo bo kende na eglise jumu su nome mamo anangai na moni mutaliboma aebi singa mwana oso botiki ba okufa mutaliboma ya mwasi mwana oso botiki we okufa me bolu ke eglise ya kimbangu boke na eglise ya kimbangu mwana wa kubika ah papa muni lelo ebele waza ko beta libaku na likombo ya kimbangu to sa ko comprendre ebele to kende na berer so yo kombo ya kimbangu o kende eglise nyoso o muni ba tie kombo ya kimbangu meza puissante eta lokola kombo ya Jésus tango pameli boye mbala moko bengani milimo wana mera o yanta kyo bien te zomona ngote mère a tawa ko frapper ka bonne de Jésus to ipe ka nga mitse e ko sala te papa eza ko zanga ne ko yeba eza loko ba pesio neti ngai tata pe singa pouvoir tata moli mo sante nga ke pa mwana tama on papa se ngisa ko ka songi songi ye ko mone longwa ba se ki ngai ba moni ke a ebe loko te eza e ka bongo vraiment eh bon mwana mutalibo matini biso na eglise kimbangu toki kokota na eglise toki koluka na kendaka pe na eglise ya 26 na golf na komi na kati ya eglise ya 26 na kota be si vrai na linga na kota te papa si vrai singa yo si koneza awa te na bite nga loko eglise kimbangiste na kota na yo kis kimbangisa bite yo awa kota te na nena mwana obele na luka ba passe to abite yo awa te mbuta zera Robelo mwa motu yawa batinde na eglise kimbangiste oki okota na eglise kimbangiste ya golf c'est vrai que c'est eglise kimbangiste bon parce que ndeto yo ka ete wane za paroisse eglise kimbangiste kiba kimbangiste basambe la kuna sikoyo yo tango kei bapekisa yo bapekisa ona ndenge nini na komponda nga moko ndengo zana elo nini oyo interpelaki makanisi na yo me nga batini nga na eglise kimbangiste me ndeni ka eglise kimbangiste yango baboya moni keke mwa pole eza te kotwala bon eloko wana ti lelo na vanda mpenza natalaka emusu te soki bayambaki nga na yanga nayeba molimo santo te
nzambe ayebaki destination na ngai nga na kendaki kuna mais ezana mutu o aboye nga na kota pied gauche aboyaki nga na kota azaki na uniforme to azaki na uniforme to azaki na berin civil donc kaba ndenge basalaka ba garde na bango ya ouais alaka na berin na polo noir na pantalon iye pena muta boya kingana kota na bondele na mwa abite okota watse ah na banga begiski mbangi sangonde ngo boti na ngabo na zongi na ndaku to na zongi na ndaku na bimi libanda na ke ah papa na ke biba bengani ngai na ki susu muntu moko abisinga te eza na eglise moko boeza koto kuna papa moko bwe asala na kumba ya kimbangu bon pesto kinda rande penda yango kuna tango tokomi kuna na eglise yango boye na yo mona diferan ah bato diferan bato yango boye wa bato yango bazala ndenge nini ah oyebi kaka nde bato ya eglise ya molimo bazalaka bon omona bonga bato moko boye ndenge wana ah donc ozali convaincu to nakoti na eglise tango mona bafoto ebele namoni bafoto oye tango namoni foto ya papa kimbangu ah eza awa na moni foto ya papa kimbangu moi foto ya mama kimpa vita na moni foto ya ba roi na moni foto ya ba André Machua na moni foto pene ya bato ebele ba papa Simon Toko ba mama Mafuta ba foto ebele bosu na omo kompani fenomene wana te aw toyei na mwana na maladi papa wana alobi te mwana oyo moto atindi awa ezali kimbangu alobi ngai nazali motinami ya kimbangu awa na se nasalaka na kombo ya kimbangu ngabe bon biso mpe kaka toyei ah po tomoni foto ya papa kimbangu bon oyebi makambo ndango basalaka basalaka ba révélation bayeba bayebi makambo wana bon ntango namoni namoni ke non kimia mwana azwi kimia ngai nalobi natikala na lingomba oyo na otikala na lingomba oyo lingomba bangunza sikoyo natikali me nano komprendre histoire kimbangiste te nakoti kaka lokola na esika mo mpo naomonaka foto ya papa kimbangu sikoyo me lingomba ngo namona yamo bavuka bakombo moko boye wanso bosambele mpo obengaka bandre Machua obengaka baesprit moko bao bazanga bafoto bobenga babisimbi bobenga biloko wanabozobenga me nanosepela mpenza nango te nazalaki so natie baemission na bino nazomona ke no bozoexplike makambo mosusu esika naomona mpe esika mosusu ju mosusu namona mpena paster ya eglise wana azoteya alobi ndenge eza wana kimbangu abota te bapapa diangenda bazaka bana kimbangu tenga oh sikoyo nga na kati wana sikoyo telema nao kaka baemission naomona yango soo te no a yo papa kimbangu alalisaki yo bana na ye misato naomona yango deja makambo moko naomona yango komplike makasi naomona yango komplike komplike parceke nakoso te ngai nazalaka na kati ya lingombana lingombana eza na masonge ebele eza na kindoki nde koleka bonzambe bato bon omoni lelo oyo lingomba lingomba aza bapratike na ye te me ngai naza na kati ya lingomba wana nakoyebiso makambo ya solo bana ya nzambe ebele baoperde mingi na balingomba eglise de noir eglise de noir eza na kimbangu te eza nde na foto ya kimbangu abikisaki mwana papa na ngai ebongi mpe ka fois na biso ezala mpe manifeste bon omoni tata wana kolo eglise prophète wana aza na likambo ya nzambe sikoyo ye mpe autaka na ye kongo ayaka wana lokola na molimo akutaki nde eglise moko boye batiaka ye mpe kaka kotia siko bato eglise ndenge bakonzaka ye po parceke papa wana abendaka nga mopanzi ayebisaka nga kombo ya kiangani tata wana ayebisaki yango abendaki yo parapport ya nini esalemaye mpo keno abendo pembeni ayebiso makambo ya kiangani wana koto wana tokokoma parti wana tokokoma ezalaki mokolo nanga akende kamba ye apesaka nga conseil moko boye mpona likombo ya tata kiangani tozongi wana sikoyo place ke non naomomona bato bayenvoke bakomo me soki na ndako naomona bandoto na nga wana ndeolota na ya kitoko ya kimia naomona onde baesprit wana onde ekomi kolanda ngai
na muna bespia na muna batu bazo ba molimo ba ya kolobelo ba makambu bona ko mo se pena ngote nga ah biso ba pesa biso ma ya nkamba nga so na obete story ya kimbangu bango ba ome na nga ndenge mususu na muna ko ko miloko abitumba nga bitse na zungeli be mission na bino na zungeli be mission na bino papa bino bozo sa musala moko msio mo omie bite ya papa agency omie bite me mokili oyo bosa ko teya bosa ko teya même ko le kaba paste kimbangiste bino bozo me makombo ya kimbango musika bosa ko me mango musika niveau oyo bino osale lango so mutamaele na ebite ton na umuta ba mission na bino mo comprendre muke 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 na ndi papa jericota na bine ke luka pero esprit mo tinga ke luka pero na bengi pero wana wi na lambanza kongo bwa to kutana na anda pero wana mbanza kongo mulimo mtume manga na komi na mbanza kongo na kiti ah kulumbi mimi na tali yango na kote papa jericota ayezo angali bosa kulumbi mbiwana azunga na voati kata onto banda bandi sanga makambu aiza kinda kwa barua aiza la kikulumbi mbi awaboye boye me tuzana misio mo ifoto ke na mboka oke memuna makambu aibi singa banana banda ko sala misio nga abatu ba pesa nga ba felicitation na muna mutayo lukangai yo mutali boso lukinga me okumuna pe makambu na relaxa yo ameminga yi ala kisinga ibiloko ebele bisika ba roi babande ko vanda babiloko ebata me minga na ba grotte pesa lo bagawana to kota to kenda to banda otambola banda 3 ba grotte ya minene ya minene to banda ko tambola banda 3h banda 3h to koma kuna ti 10h ba momo na papa vando ke nga bomangai na yini la grotte bokei na yini papa wana na mukolo wana papa jericota na yina kinga ba chef kutimio pe ma musuba na bi papa na e comic mi pesa esika ya mabe pe royo me manga na nzela ya mabe to tambola 4 hata mwana koko moko ba sima nzete koko mo asima nzete na ye na ngai na mama mugobwe to bandi ko kende bandi to lembinga na mama to lembinga binza wana se a grot boki na bi ko ti to bimi to kei na lembi to matangomba to kita ba fure bobima ya sa no ya lemba kata sa no ka biloko ti to kini ko kuta ba mabanga moko bo mabanga ngo bon ba mabanga na to muno na be kiti ro be ta na be Egypte wana moi be kiti wana Egypte eh ba ba hiéroglyphe wana biloko wana ba koma ba koma ba koma na pesa na mutava na sote tinelo me papa na me mange sika wana ala kisingai ba foto na nkuti zalaka to kanga omba foto to kina zamba moko bena ko kwa na ndotu na ngai kimango na nzambe na mukolo ngai oh sko tema na bayi ba ona mongo ba ndo papa keso ni otu na yo kompare nzambe na kimbango nenge ni ase kingai ke ke tumati na ni to komplasi moko bo ina mona telemiawa alobi obo yana ya sami koko wana avant la ranazan mana mutazala rate donc wana na nini ni wana wana zaki na 2022 oyo kaka na 2022 na 2022 to tole ko to le ko koko wana akomisi biso wana donc koko ngo potika ki azali azali papa je ko taka mutaibie koko ngo le mbati atambula na ntete aye aisi biso muni awa nzela oyo ba prophète no so baleka alobi jesus andeka na nzela oyo kimbango aleka na nzela nzela wana likase ko ya rate meza nzamba likasa mongo te ko ya rabi awa nzelo ba prophète no so baleka baleka awa ah ngabi yo no ba kino bi kimbango so tuninga kimbango na nzeso ndi ba kimbango aleka bi kimbango tanga awa ba mindele ba ka ebele abi wanga za mwa muke kimbango aleka awa na ba 1900 abaki na ba 1926 kimbango yaka awa abi kimbango yaka awa to solo laka alekaka awa na mwa soko kwa ngombe bisispe na mona aye susu aye si papa jericota diangenda vandaka awa na libango oh diangenda papa jericota diangenda biwi diangenda na aja 16 yaka awa na aja 16 oh papa diangenda na aja 16 papa tokena mon mo dalo kwa zesu mon te
Na kuma o regete ba nanga na ndaku na binza mina. Po banzia to ina ndima ite kina ozonga si su wanda. Ozongi, oso luki ke okima bango. Eh. Porte dispa. Na roye bati na kufi. Na wamika na kanda ba ono bati nisuka na motema. Abi diangenda vanda ki ah. Ah, diangenda. Diaye, papi diangenda ah wa vanda ah na libanga oyo. Avanda aba tu batonde la kai yangenda. Ah, tu comprends nango te. Yangenda. Maman aye, abandona sa so banzete, abi muni pesi batu e chopi ba bimaka. Muni batu e chopi, papa, na ba preve. Muni nzete o batu e chopi, o ka batu e chopi ba komara makambu. Baza o kende. Wana mbanza kongo na ba madimba kuna ba mboka. Abi tala, au. Mboka msusu kumu na ngu madimba kuna. Nakati kuna. Kasi papa jerekota vanda ka. Eh, avanda kuna, yependa roa kuna, roa kuna, batata nyoso ba respecta ka danze. Na wale la kiti na la kibokonji fort. Ye kuna danze. Ye na la pesio mote, ya de kukuta na raka. Ah, siko ba memiso place ango, abe awa pesi batu ya etiopi, yo kare etiopi, babi ma awa ba kenda ka boy. Te bata kimpese, ndete balona ka ya safri ango. Papa na ba epreve ba wambi ya kimpese ba kenda. Abi awa ne place monaka batu oyo bakendaka bakoto ya simaboe bangoyo ala zezo bikolo nyon so place babimaka bakendaka mboka ngo ezana forêt moko wana kati forêt mo malika se ko ya ate est-ce que pona magambo yo zolo babafia archéologique oyo est-ce to kote na ba terme ya ba recherche lokola ndeko lwanga na pesso mbote bientôt là bongito kende kuna na Angola pona ko zo si ba preuve oyo le lot est bien habillé sur moi, mais yonde mutu, ok, non ça va recherche, ok, non qu'on découvre en haut, mais si vous allez qui attend la place, le gars va habillé peut-être te voir au moment de l'élément moi bien, mais je ne sais pas, sauf que nos archives, vous pouvez vous en avoir quelques archives, et vous approuver. Bon, bilo combien soit, j'espère qu'ils ont un téléphone à grand frère, nana, parce que le téléphone nanga est bon, et le quoi il peut aller à ouah, babilo quoi les alina. Kanga kaba photo na babanga na tomo ya papa luanga achaki publication mo ba chaki na babanga chaki mo mi selekete mo be ba mi sele na mona ba mabanga wana na ba grot na mona nga na mona ngobo to mona ba makambu ya danze kuna na kati papa très bien eza kutu makambu ba jete papa na jerikota za très mystique soka tiki binyo na tongo ya zongi na ba desir ya zongi kuna nasa mo kaike banzelo papa zonga kuna o akeshas ah chasse on me bango abo manganya matenga me pere sigo yo sala combien de jours na ekuna to sala kuna une semaine une semaine nyo so tano luka kaka koyeba koyeba papa na lembaka na sala kinde des ordres pona zonga on bazong sanga na omo na bato ba ngba barenga e kolia ba kipaki o bien zonga bon kolia to somba ide biloko to mai biloko to memage elo ko andi ba mtumuna ba mindile ba kendaka papa moni li kindo sa ba découverte mo wa oboni li kamata ta kimbango oyo ko vanda be ko zilango za pas il faut vraiment za la pena o sala sangolo za bon na mona ke za ke spi ya mo tata mteno me mangaye yemoko tate banaye ko me manga ne spi wana abanaye ko me manga pasinga mona bo moto bo ino ko kate bisika na no leka tilo image na ngweza la rate imagine to mona ba diama muta ta to ta boe po yo kina mboka na mono diama ga boe diama na ba potopoto na zamba nga si ba papa ta ba diama ngo abiso simbo tikalia ah te ay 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 tika magambo yo parce que ba silika parce que ngai musala na sala ka ngwana ba oh mabebi kambu ya mabele ngai so na mboka so to mo na ba diama na potopoto e vandi ba diama pena li kola potopoto ne papa je ko ta papa je ko bo telema wa bongo li bosunga ale minga asima papa nini e papa boya tala ba diama ngo to bukindi ko kwa na bisoka o simbia no tika e beka na mboka na libela donc so par exemple le lot roko ko tuti se angona film moko toto sa emission ona de kolwanga invocali kamba film mo le Congo ba mndela na tamba ki ba recherche boye ba ke ba lo ko taba diama donc mboka na diame bi maraka boye pi ba kutena ba ancêtre mo kuna vu que connexion na bango e simba kitale ba komiko sambe la stadir ke bato ba bimba mo bimba te
bah côté la mboka au bazar étranger et indela bango mabe donc à peu près na li solo ndenge zo kende ouais ouais c'est mboka ngonde za ouais ouais mboka ngo pena na ngobo matin ma pe bo kiti na forêt ta tata wana ay pes ba kuna koko na et puis koko na kufa na 1800 na 1800 mais pes ba kunda ye ba mindele ba tile tombo a kitoko tombo ne propre tamboka mutazate mais tombo propre. Habib, oh, tu es riche, ça coco n'a pas. Habib, à votre que singe, tout ça va dire, oh, bah, diamawana, faut que y'a pas coco n'a pas, si on t'a repris ça en haut. N'a la monie, bah, monica, la lingue, ou y'a celle comme un film. Au moins, ma camp, tout le monde, bah, m'indé les bazo kende. Bisou, bah, africain, toi, pena, na culture, là, on a été, ouais. Tu perds un peu, moi, bah, force culturelle, ou ouais. Là, na haut, la coluca, coye, bah, coluca, coye, bah, yo, kika, papa, j'ai récolté, l'obin, émissa, l'obia, l'obia, ou c'est pelle. Les angas, les sapons, mais l'oukaye. Ce qu'on l'oukaye, ou mouna, ma kamouna, miss, à l'embarraté, père, on a très mystique. On a habité, papa, na monique, non, bah, diamant, angoyo, bangambo, angoyo, ma rampe, papa, kimbang, wango, na si na yebi, na ngaye, zongi sangaye. Oh, tenga, linga, wabo, tenga, habité, papa, zongi sangaye, pardon. Zongi sanga na lembi. Nde papa, ayake ko zongi sangaye, na yeba agon tobi maana dimanche, na ba 6h, to koma, na mboka na yewana na madimba, to koma kakuna, ti ba 15h, yomo ta nivo papa na tambo sangaye. Na baya kanya no lobisa ete. Me, na yako lobisa ye, tango kaka to komi Luanda, nde mutema na ekiti. Ekiti, na mouni famine, si fam, so na moni bineza tatanza me muta monti nga. Pes na oti na la pinesi fam. Na lembi makambo tata wana za ki ndoki. Tata wana penza. Pes la menga so na zongi kaka nzambe. Na leli na iba na nga na mona bionti na yambi ba na nga. Pes na oti na wako imagine ya ngoti so amina vana na ima. Na wako kate nepe na komi na Luanda na wako. Tala kato kuma na nga baba jirabito lala. Na wolati na wako ni Luanda direct na boya. Donc, tu commis papa Jericota vendre. Après une semaine, namona na, et moi, moi, ben papa Jericota. Na ben papa bonheur, bien. Oh, mbuta chico boni. Bien. Ah, ngai kutu na okende kamba lobinga. Okende wapi? Ngai nazo kende kamba na yo. Abia solo, ngai nazo kende kamba na yo. Ivona kende kuna na kamba na keno mona preve. Aibi singa to okende lobby, papa. Nazara na mbongo te, nazara ba mbongo na ozwa ngolobi, nazara ba mbongo na ozwa ngoboye, nabite, funa kenono, na yelu, na oka rona sanga po otini, te vona kende. Na lobi, papa nazo kende lobi, ya solo na tia kombo no, nabite ya kombo nanga, ate kombo nangai. Na bengi mwa nanga, mwasi nabite la, oh kaksi nanga ya banki ya ngoyo, bimisa mbongo pesa mama ya binobo lamba, bo sumba bilo, soka nga bilamba na buto, mama bawa zeta, soka nga bilamba na buto wana, na mema bilamba mai, pono wika na oke nengkamba. Pour nous, mon ali kamba tata kimba on a mis. La bite avant qu'il voit qu'il n'est pas papa n'a dit son prophète n'a dit ça. Papa n'a qu'il n'est kamba. Ah, il singa moi n'a nga okokisi. Mokano wana. Ah, il singa yavanda ana. A bon moni kianga n'y en a mon ara kianga n'y kuna yona tata kimba. Papa n'a mané koe bisangae. Moni kianga n'y en a mon ara kianga n'y wana yona tata kimba. Mon ali ngombo tozali angande mokonti. Na sina lobango mkumo batu ba inanga awa. Habi oweze lingomba batu mabe. Lingombo lingomba batu mabe. Umosyo ke papa kiangani. Ako hibi soma kamwe beli. Pasi nga papa kiangani nakuta reka na molimo. Mebuwe la linga apena mwono na zwa kondisyon mwona ete. Na mwona molimo, soki natana molimo, wana wana biso penga ye wana. Wana wana biso, wana yende kimbango kaka kimbango. Oh, papa yende kaka abi yende kimbango kende. Mais aibi singaye mutango kele mutango ngoso a papa kiangani moni mayo tiango na misu nayo ape singa mayo moko abisoki omuni kokuta ne tena misu oyo cha mayo na misu bon taka to ndi maraba profeta so na zi mayo na kei na ngo pa ibi tina ngo bon aibi tina ngo te ni mayo a definir komo ya bon aibi yubu papa biso to ndi mara ndi mara nyoso papa mutu soza mondi mozara abwebo ndi mara wa tango ndo komikuna to komikuna place yango papa Jericota kamba ah to makamba ibakanga pe na frontière oba kole kateba ya to lali na mbanza Kongo na mbanza Kongo tango to lali to koti tango to kota kamba neba to kota kamba le 3 janvier 2022
et toi j'avais na koti kamba tant na koti kamba espoumé singaté moni moni sangatala nongo koti boy fukama lia mabele wana nongo fukami na fukami na lia mabele tant na le lem na mabele boy na sentir loko moko za un peu moins précision hein tant na tuna ki nzela tant okenda ki un peu ba ko sa ba découverte wana Robert Abisso na 2022. Ouais, après avoir kozonga ou mela kite moko okinkamba. Malamon kamba. On a peka na janvier. Bon, wana za est-ce qu'on a décembre. Wana na décembre na ba fin. Fin à décembre ndo kenda ki kuna. Kuna za una ba fin à décembre. Tomo kenda kwa to kota na 2022. Wana 2021. Wana 2021 na ba fin pena na décembre ndé na kenelo ka papa Jericota na tango to zongi na après une semaine ndé papa Jericota ebisinga ikamba to bima pena ngola to bima le 30 to bima le 30 2021 le 30 décembre to bima ka wana men to akoma na kamba le 3 na natra kamba parce to melena na mbanza Congo moi ma complication moza ki wangi bika satan ayebiso ki Ok, il y a des solo. Complication moins avec Iwana. Oui, tant qu'on commence à faire un camba, tout le temps, on a commencé à faire un camba, on a senti, et là, comment on dirait bien, on dirait bien. On a compris. Tu es Iwana, tu es comme un boutou, tu es là, une tribune. Parce que tu es comme un soir. Tu es là, une tribune. Ah! Tu es là, une tribune, tu es bêta. On t'a un camba. Ah! Le commissaire, on t'a la temple. Na lali wana mbala mona mona ke no kalamiti na mona 5 batu baole kana parage nga oh mboka ngope na mistake ya ah nene ke kota una bashi ke kota te simba te voke sokola ah bakenda abu ete nga ah pe yo za ka bakali ma mso ka bakali te simba te tika te simba te bon na tosi to vandi ba pesi biso nda ko to vanda ba pesa biso kuna na far dese tu vas n'être qu'un affaire de ce toi qui n'a pas chef coutumier tu t'embrasses n'a pas 5 chefs coutumiers mon colongo toi qui n'a pas bango bah il n'a pas goûté à papa si quoi au banat toi qui t'as goûté à papa te t'as goûté à papa te bon là c'est normal on a une mission et de quoi on a n'engagé le bagage et toi qui n'as kamba papa simo à mon aki a bien habité papa tu es n'as pas n'a mon akayo na bandoto na monaka ba isinga yonde kimbangu yonde kimbango na monaka ndeni bantu e 10 jours to ko mona o teboy nga ivona mona yo na ngati bozana fumu je oui mali za bo ezaka penda plein ba ezaka pe ba ministre ba za ki ba to za ke bene fumu je ko tele kwa inga ne uzana kamba ya okipe ba masolona ya dokende zuto ta ba transfer o zonga zamba na e yeah to be ten papa na le so mo papa ki papa ki nga na leki nga habite so ki bo bingi nzambe bon nzambe ko le ko boete il faut nzambe la na motema na bi na no sa so ba pref oyo so na moni papa leki na bi ah papa so za pe na yone ki mbango to ka ki mbango nga na mona yo na ndoto obimela nga iboy yo tango bimela nga boy na mona kayo bon ndenge nini o leka nga boy papa talanga à ce qui voilà tant y a zolé quand même tant azolé kaka à talinga ce qui oh la comprends l'autre bon ce qui est ma mise à bien tu bandis les sous tu bandis les sous tu vas nous kente vas nous kente vas nous kende ah papa ndi ntoku tanonte nata la boye na kutani na moi na maman Marie papa t'a dit kina moi na maman Marie bon aza vie oyo la ki camarade yayana gai totangina ba ona tende ya gombe eloko toyeba ka kumba kimbango apati ba koka kimbango ba tanga na tende ya gombe na moni vie vie chiko yebalo kamana apre 30 ans tala ne nzamba zalaka apre 30 ans na omona papa tali na nkamba chiko oh toyambani na usawa na za wina ne tina ba na delegation moko ya Angola boy boy somoni papa nanonte oh pourquoi ni ni mon papa te oh yakawa bon combien bon ton temps moi misato toi misato la boya protocole moi je kota atika ina ba chef kutimi na ina ba kamuna yekuna abosa ni biso yo
Abosa ni biso bate. Mystique. Oh, bo kota bo vanda. Sko jere kota tango kike non. Babite, boza awa. Bako miku mbaso biso misato. Sko tomla jere kota ebe na gro. Tamba yo benga. Papa shiku bo telema boya. Po bo kota. Sko papa jere kota eso na gro pa la nyonso. Batu dinga sko, oh. Men papa. Men minu ozaye misato komi so gro po yo. Papa shiku dabite nga mna otambu sabango. Babite papa. Problème nous a qui non y bâché combo n'habite ah oh bah quand t'as tes boy na boy bon gars moni non les opportunités oh yo bah tu si biso les années musos ah na mona na leka papa j'ai go devant un groupe en Guana na père moi avec Guana ah na mona t'es bah t'as tout à quoi disca oui musos un peu moi bah t'as trois années muto bah quand t'es si biso t'as papa j'ai des babo quand t'as tant ton côté boy et pas à papa. Maman na moni na raisonner avant na kota mai na ngezela na tena misu ne papa na aibisa kingai na tena misu papa na kosa yote papa na tomona papa kiangani na aibite ah na aibite ngai na nzima papa kiangani te vo muta aibisa ngai ende bote même tango aibisa ngai ne kimbangu na chaka doti mais tango na taki mai wana to vandi na papa kiangani bo aibiso to fukami papa kiangana vandi tant qu'à vendre bo talibi so papa wana yete azala yete ngaso na omo na eskoyo na ebite mai wana papa na pesa kingai na omo na ependa ke non na ba chien mo chien avai na ba chien chien na ba kanga eboe omo ne penda ki mbangu penda yo wana na ba chien nga na omo na papa kenga ni vo na e ebimawa ebimaboe obi na o pare ne bimara ke na ah, mais azo lo babenga sna moka voni ke ne boy na ko ressenti voni ete vraiment horrible. Ouais. Na moni na ba cicatrices. Ya ba pota. Ya ba fimbu. Papa kenga na vanzi. Abibi no misatu oyo bokoti bwana likambo moko. Nga inde mutu na benga ki bino misatu. Ah. To bando ba mama na songa na expliquer makambo nyonso ayi bisenga yo. Ozana mission makasi na kati ya Afrique oyo. Mais mission evo bana ona no. Na Angola, Congo Kinshasa, Congo Brazza. Yo okote ya kaka tata kimo, yo okozwa bato, omema bango, na eglise kimbangisa. Yo okene bipai bato bebe kimango, te yo kwespike kimango, bako yo kela yo. Aebi singa maramtu yo oloba bako yo kela yo. Tango to mona ina kwa otala papa na te, nga na omona somo na omona ya bapota, me lataka ba vesh na yata wa menga na omona siko na bapota, na zomo na papa kenga ni diferan. Na zomo ni emsu ba shen emore limwe. Na stadi yomba yu wana ba pesa kyo e fungola kyo kamemi. E fungola kinga misu, papa wana aebi. De kufir papa si mo kimbangu. Papa wana lokola ya yebi tata kimbangu alinga ina mona munene na ye. Paske. Alinga ina mona munene na ye. Alinga ikinonga ina mona. Pona yo tato langone lingomba wana. Très bien. Matono mingi papa Chico. Vraiment parcours na yo. Ya koye ba papa kimbangu ezali molayi. Ya komona ya ngoboye. Melelo oyo tokoti 2023. Na 2023 awa. Papa kimbangu. Okende yo kosala ba découverte. Sur Mbanza Congo. To histoire ya Congo kwa. Papa Kimbangu alobi ate Kolumbi Mikalate. Yo deja yebi makambo ango kote kuna. Bon, omoni Kolumbi Mbiwana ezali kambo moko ya jete. Papa Kimbangu otomona akiangani yowana tata Nzambe Molimo Santu. Moni iloba Nzambe ba neglige yango te. Moni yo soki mokilezo neglige maloba tata Simon Kimbangu. Omoni na kimbangiste ye moko akotaka papa na doti. Mais à bien regarder Nzambe na flatterie Nzambe mais ayebi ke bon Nzambe na été maloba ya tata wana o aloba ki ezali maloba moko oyo mokilezo zela parce que toyebaka histoire mutabetela ngango tata moko na kati ya Kolumbimbi alobi omoni na Kolumbimbi oyo tango papa jenge ndaka na Kolumbimbi akutaka mama moko bavanda 3 siècles na biso ebi likambwana. Maman a vendu 3 siècles à Koufarate, dans Mbanza Congo. Maman a attendu papa Djengenda Yaka, abimaka une fois par année, à l'obima. Dans Mbanza Congo, là, soit abimé Mbanza Congo, il y a double. Là, maman a dit à Koufarate. Maman a joué papa
Djangenda yaka abimaka. Papa Djangenda tunaka e, metango aliboso naka obimaka te poani. Atunaka e bongo. Tango aliboso na yaka, wana tata kimbango tango aliboso yaka. Poani yo bimaka te. Mama na zungu sera kete, ngonga na ngane koka kite. Melokwa yo ye yango na bimaki. Maman a pissé papa Djangenda Libanga, a pissé papa Djangenda Soso, a pissé papa Djangenda na Bible, maman wana na Mbanza Congo. Mais alors, il pissera papa Djangenda. Tant que vous avez les soussous, vous avez fait la nios pour yeba histoire wana. Vous avez fait histoire azali angolais, aza congolais, aza angolais. Alors, speaking à ma kambouana, tata moko boye. Kimbangi c'est quoi kaka? Tata on a zan non kimbangiste. Ah kimbangiste te. Azo betelanga li solo wana. Alobi kenotu na li solo wana ba kimbangiste ba ebi yango o ba kana papa Djangenda. Ah. Izan abatu bazana papa Djangenda bazwa ka mabanga ya kulumbimbi. Ba memaka ngona ba poche na banda kuna bango. Ba memaka mabanga wana ba poche na banda kuna bango. Papa Djangenda kome tuni bango. Nani azwaki loko maona kulumbimbi? Oye azwaki libango, azwaki loko kene zongi sango. Batato bazanya papa Djangenda, bakenda hako zongi sa mama banga. Bazwaka kani tukena akambo, zui mai, souveni, bapa. Pukwa temanya papa Djangenda, bamimanga mama banga. Lobi, binu mbo ibi sori loko yo. Binu ibi batu batonga loko, po bozwa mama banga, oyo bomi mabo kenango. Bo ibi tina ya mama banga, oye zali, abo keno zongi sango. Bakenda akozunga sa mabanga na kulumbimbi parce que papa ayebaka ke non akozunga lokolo atata simo kimbango kyangani akoyapo azungisa likambo wana soso wana mutu papa Djangenda apesa kae mama Mikala tanga komaki apesa kae pa mama Mikala soso wana buku wana ezaba papa kyangani o bazwaka na mama na pesaka ezaba papa kyangani tsikala kuna na kamba. Libanga wana histoire ya vraie ya kulumbimbi yango wana histoire vraie ya kulumbimbi yango tata Djangenda tonga kendaka ba beta fanfare batambola koko wana bimaka avant da 3 siècles kufarate koko wana abimaka ton papa Djangenda kendaka kuna koko wana bimaka disolo mbanza kongo mobimbe ebili solo wana koko wana bimaka mais apesa papa Djangenda soso. Apesara papa Djangenda Libanga, apesara papa Djangenda Bible. Très bien. Alors, nini susu otoko kozo apambate, les trois pouvoirs oyo papa Kimbango alakaka, et les trois Congo, tozo mwandeza kokambama, na ba président. Alors, na période wana aussi, présidence et alaka. Moto bandeo kotambusa République d'Angola, azalaka, tango papa Djangenda akenda la. Bon, omoni histoire ya Angola tuyebakatse. Histoire ya Congo, Angola, Congo Kinshasa, Congo Brazzaville, banda e banda. Tata Kimbango azalaka na sima histoire wana. Banda e banda. Biso tuyebakate ke non, président na biso ya yambo ya liboso, docteur Augustin Onetto. Akutana na papa Djangenda toyebaka histoire wana te. Mais lelo oyo na bonzambe tate moko lakisa biso tozana be preve na ba photo président liboso o azwaka pouvoir akutana na papa Djangenda. Aka kotala Mobutu, président Mobutu na l'époque président Augustin Neto nazana ba photo na ngwawa lakisa biso na totala na pamba te TV zali bilili ya Ezalite makelele ya kuoka kaka lokola radio to lokola MP3 non omoni président na biso ya liboso yeyo neto Augustino neto yeyo Mobutu na sima naye président na biso ya liboso Augustino neto Mobutu na sima naye très bien baye naye Mobutu la exe papa Djangenda abe moni mutu oyo adikijaka ngai yeyo président Neto a négligé kilikambo na ndengeni parce que président Neto azaka pire masaya Simon Toko na bitso ke ba Simon Toko
Simon Toko, prophète, il y a des disciples, papa Kimbango, qui est en Rwanda. Il y a pire masse de Simon, papa Simon Toko, à Kulananda, à Agustin Neto. Mais quand on a dit ça, il y a des gens qui ont été à Kota Moussaïo, papa Agustin Neto, à Kota Gadouts, à Boyaka. Il y a un papa Fumalongo, une vidéo qui est en train de se faire, il y a un papa mais il y a un église qui est en train de tant qu'on néglige Malobawana, l'histoire est très bien, on a un président qui a sa voix. Après, il y a 3 ans, à Koufi. À Koufi, il y a un pouvoir à Koufi. Très bien. Tant qu'à Koufi, tu es comme on a Eduardo dos Santos. Eduardo dos Santos. Il y a un président qui a dit qu'il y a une décision d'Angola, ou à Komissi Angola, Mouta Valère. Il y a un. Tant qu'il y a comprendre l'histoire, il y a un côté de papa Diengenda. Ma histoire wa to ebite ke non ya luka papa jangena to ebite o ya solo ayenda luka papa jangena yenda ke to papa ye aluka papa jangena mutalibu sasa kali alikila kai watu aluka papa jangenda kaka au kaka na kati ya kinsasa ayaka tiba ependa zara ya kobatama ayaki ti aluki papa jangenda bakutana naye papa jangenda aspika kai makambu ye akinda kina makambu na motema. Après, il y a une deuxième guerre qui est papa Diangenda, na kati ya Luanda. C'est une guerre qui na kati ya Angola. Il y a une guerre papa Diangenda. Il papa, papa Diangenda, ya, ton papa Diangenda, komi na kati ya Angola, il y a une guerre qui papa, na y a une guerre parce que vous allez Sion d'Apage, Sion, vous allez vous faire paix. Il y a une guerre qui est Oyo. Yo kabine nga isaka papa Diangenda ba yo isaka ke mokili oyo nazali oyo Angola isaka ya tata na yo papa Diangenda aseki likambalo da seki alobi merci ndenge o reconnaître tata na nga kimbango abe mo ndenge o reconnaître tata na nga kimbango biso peto reconnaître yo mbala moko biso peto reconnaître yo mbala moko ndenge ndimi tata kimbango biso peto reconnaître yo yango moni ayaka awa basololi après ayeli susu kosenga kimia awa pour ba image onza flou ayi kosenga kimia awa pa papa ayi papa guerre le ki na mboka na sombi ba arme belé mais kuna pe onita savinda sombi ba arme mais na moni batu bazo kufa zali peuple ngaza beze peuple kufate ngaza na beze kimia. Papa Diangenda a pesé ba condition. Abina on peso condition moko. Ya liboso zwa nzoto ya Agustin Neto chango na se. Parce que zaka likolo ba pozaka ngobwe. Abikende ko chango na se okunda yango. Bochai na se bochai likolo tebwe. Ninga telemi ba leader moko te ka hotel maboy mboke za kimya. Ivo bochai na se. Abisi ami bale chamwa sina ndako. Parce que présence so zaina abota ki bana ebele. Na ba vindele ba ris abota partout mezara na mwasi na ndako te abia mi bale tia mwasi na ndako yango munaka présence aux Eduardo azwaka hôtesse na voyage ka tango ba sisi na papa Diangenda na voyage a voyager azu hôtesse ya tag alingi ya koma ki mwasi na ye acha ki mwasi na ndako ya misa to abi oto solola awa batu ba yo kaza secret yanga nayo après bazongi ton bazongi ABCA. Lokola ondimi bokonzi ya tata na ngai mutu moko to longolo na pouvoir okotambusa mboka oyo ndenge olingi okosala nyonso epri okopesa okotika bokonzi oyo yango mona président na biso amema Angola lokola mundele Angola vivre lokola mutu a mbongo parce que andimaka tata Diangenda andimaka tata Kimbango. Très bien. Yango moni Angola ezaka Angola parce que njoka na simango c'est Kimbangisa za na simango mais mokile bakite parce que Kimbangisa sa eloko mokile bate ya batamaka ana besoin de que busta le plebiscite tete mais lelo o ebongete vérité ebana lelo vérité voye bimaka yango tango apesa ki condition wana mona mboka ebana yango apesa ka papa place wana golf ayebo ton église awa présente apesa ka papa. Après ça, on a pris ça pour l'église, pour Tonga. Okay. Après, aïe, tu es mon papa, aïe, ko zonga, mouta zonga qui sous papa, Diangenda te, po, asia zonga ki nae, na l'école, mouta yako kende kuna, papa Simon Kimbango ki angani. Yango mouni, obalobara ke, papa Diangenda, papa Kimbango,
bazaka eloko moko bazaka mutu moko me basala ka baje ya mon papa voyage papa kenga ni aliboso ya libanda yango na busa ninde anewana bon voyage aliboso yango akinda ka ngola akuta ina papa aibisiye wana batu baibi yango te aibisiye kibokonzi na yo ekoki oto pesa ki ekoki osale libiso mingi ekoki metika kibokonzi oyo pesa we pa mutu mususu aski maloba papa jange ndaibisaka okolemba kibokonzi okolemba kibulu ya lemba kibokonzi yango mona apesaka me mutu ayaka koibisatika se papa simo kimbango kyanga molimo santo o ayaki po ebisaili kambwana a deplasaka papa ezate kino papa arokele sous angola rote papa ayaka deja na angola o asaka na angola zaki ya mutuya oyo yangoyo aisaki papa na biso atika ki pouvoir très bien tika pouvoir pesa pa mutu mususu ayokaki ye apesaki epa ya président Jean Lawrence au hasard au Cambodge solélo mais le président Jean Lawrence a compris l'histoire wana tse a compris na compagnie te bon a compris te le mboka na biso lelo eza ko beba mboka na biso angola lelo eza sous angola wana to ebite ya zedu Eduardo dos Santos angola wana ezalaki na kimbangu na sima za ko dirige yango parce que zedu azaki liboso lelo ye pe azali bongo na kimbangu na sima to mona ratina ka ba délégation bon ye nanu ye pe nanu a comprendre le ko wana tse nanu a comprendre le ko ante me batu bango moko ba ye bisete yo ivo kuta la rana ye poto zwa kimia siko e komi de trota peuple ngie tse peuple ngie te ye a préféré ki le ko la ba zalaka conseil na ezali papa Nunes Nunes ya Ebi Simon Toko Nunes azali camarade munene ya bato ya papa Paul camarade sikoyo yango monaka ye Nunes akutisa bango na papa Paul yango monike non ba comprendre le quoi mais papa Paul yimoko azala ki penza na vérité oyebisa ye makambu oyivo kamba mais kasi bongo yoba matinde ngeni bon makambu biso tokoyoka ngo te parce que moni likambo ya nzambe za likambo ya kobatama lelozo mona batu bazoga moni eloko zo bo makimbangisi za guerre kimbangisa linko ye ba histoire na ete kimbangisa linka ko azala kaka boye boye kimbangisa lo yo makambu yo loba oyo donzele ngo api mama makambu yo ngalo baka ngai Nei biso deja boyo moni esprit nanga oyo papa kenga na pesa nga mayele moko mistake nga na kenda ka meme na ba chef na hotel kamba kimbango akonzima awe sanga memanga kamba pouvoir wala muta pesa papa kenga très bien makambo oyo ezali histoire na biso angola nenge mboka etambola bien te présent na biso nde a comprendre te histoire pesa nyako kende donc ebongete azonga na matambe ya liboso uta papa dianyenda lelo oyo papa kimbangu kiangani apesi lumière na Angola ete yo bandeko kamba tika pesa moto mosusu pamba te la kato pesa ki yo ekoki me ye moto bapesi a comprendre idéologie te a comprendre kete azoke na ndenge mosusu yango koza papa to tambola biso mba le pesa nga kota yo ebite yo mona ke na opo papa jase lo rote ba kamera lo rote mais nzambe yo sambela nga na ebite ça bien o comprendre ye no tambola na Eduardo dos Santos mais ba rate ke nzambe yo ya bata magazara nani ay ba rate no soki ya pesa ki bukondi ya o travailler Voilà, matano mingi ndeko abiso ndeko shiko. Alors to sepel mingi ya koyoka masolo kitoko boye. Ngai na yekoli yango peka tabe pa na yo Ete na yoko confirmer, toyoka ka toyoka ka ete kembanza Kongo ne bandeli ya makambo. Wayom Kongo ne bandeli ya makambo. Babikolo ebele bimela kuna. Lelo na ba recherche oyo salaki Sousou a nous aïe n'ango ya kwe bakin koulou, ne yo découvrir, ba écriture, le koume kenda mingi na ba Egypte, na Egypte kuna. Ouais, ouais. Enzo kande ma ramunyon sotou, e bandande awa. Donc, le lo to,
confirmé en haut et pas en ayoté. Sûrement que Makambo Yotoyo, Kaka ya Royaume Congo, et Zalaka vrai. Alors, Bisso aussi, tout ça là aussi part des choses. N'engende quoi sali. N'engazo bete la yango, comme si, Azalaka Kala, mais à peine même 2020 ou 2021, comme ça, il y a eu Kokota, Koye, Kola Makambo Yatata Simo Kimba. Nda mukaka 3 ans pamba mais ebongo oyo tovani kaka wana tolingi ko landa be mission yote tolingi ka beba makelele tolingi ah ouais alobaki boye kota nde kota la mutu wana alobaki nini otika landa nini tokotika ne loko awa et puis obani ko tela ngo na bana na yo bana tala ezalaki boye potata wana kende ko sala recherche à salpe découverte biso pe to akosenga mota motema malamu biso to kokite na makoki to aline yango me yo pe tia mwa loboko pote biso to kende oyo kokite kotambola bongo kokite yo ne fula moto ya zu courage ya kokende bisika wana pa ke no sala mosala na lakisa yo oyo zali biso zu courage wana soko moni naza mwa eloko moke au contacter papa Makesa tozo kenena ndekolo wanga awa honaraka likambo ya tata Smoke Mbang likambo ya nzambe esenga kana batu ye nzambe okenda ngote bwasala ngo atindi be ate muto na moto sala mosala wana ya kozela be rapport alobaki awa moto tu asala likambo ya tata Smoke Mbang na ndenge ya solo na okena na kilongo ya na ke ya koti biso. Il faut que nous avons accompagné Evre Naye. Vraiment, tout l'ingana ya mingi, tout sungana, est vraiment important. Au salon pour la ngaïté, mais au salon pour la bola mouyambo, kabola mouyamanité, pourquoi nzambe a sepe la. Na souka na yango, alba tata, moka koswa, au salon moussala kitoko. Alors, mouta, mot de la fin na yo, ezali nini na bandeko surtout mingi angola, tout moni angolo nye ki parapenda li sou soumakambo penzate. Brazzaville, mais likambango loko la charge, et puis ça met la RDC to olembate, to zoko ke inango kaka bebongo. O lo banini, kote wa bon, mot de la fin na yo. Mot de la fin na nge zali boye. O moni lingomba moko oya mokileza Elis Kimbangiste. Lelo oyo ngai oyo papa Chico. Na roko ta lingombo yo na mama Sekite. Na zana besoin na zwa batem na Kimbangiste. Na koma religion pene ya makila mena na ba ventir te parce que na moza wa kuna na no si si te na chef spirituel na yo non chef wana za yonge ba uta inkamba kutana ina ye to ndenge kawo na uta inkamba na kutana kana ye aibisingai aibisinga papa uti kokutana nzambe me ko isa mutute a bendinga mpa papa yo kutana nzambe o mona kenza nzambe mona ki mo mona ma nga na mona papa habi wana nsambe kyanga lelo o eglise wana elongwe eglise ya molimo bangone so bana bezoba ya nkamba bakoma kolata polo papa jangenda papa kyangani papa Kimbangu lelo balongola ba photo wana parce que molimo ekota kati na ngai na ibi puissance wana te na longola ba photo wana na iba photo voza ba photo ay voza photo ya papa Kimbangu na ba mvwala ya mama muleza wapi. Lelo idéologie on est koti mais mission na papa isenga mission ya ngwana il faut zwa bato oya bangona nkamba oya bato na nyoso baza pre akoma Kimbangiste baza pre penda parce que bato ni tozo bunga nzela toke ni banzila mso o Kimbangu lelo oyo tomoni a mama Kimbangu tata Kimbangu na Congo et mati mwezo kama na besoin ya Kimbangu mais ba msuba ko ya bapula mabe Begiza molimo kuma tata mobe akuma yende yende tata adiangenda yende boye ongai boye ongai batwane mbatabo boma Kimbangu atomboki donye Kimbangu atomboki batwana ne mtu baza talanga na uti na lingomba wana kambo vema la kinga na uti na lingomba wana balingomba molimo wana kindo kinde mutezali ezala bonzambe te wala zambuta levi kawita wala mtu anani ya Simo Simo Basonga Kimbangu asiliki Kimbangu ayemabe toki papa na ngai bon eloko ane mtu za ko mbuye bato ngai na zaki ambuye na kenda kesika mo benzamba zaki na ngai
amemenga tina nzela ya solo ya tata kianga. Très bien. Tosuwa papa kianga ni maombe. Bele haibisanga imususu, haibisanga onomona ngwa ndo sala ngwa zala kimia. Très bien. Lelo oyo nga puna kuma kimbangisi funa ngwa zala babande fubo yete. Tolika toluka, tosa musala papa na mbosolo. Nabala na kati ya iglisi kimbangisa. Wei proje na ngangwana. Wana ebi verite. Bala biso ki na porti babi. Busabela a verdade ya verdade yon libere yo. So ebi verite, verite yon libere yo. Lelo na eba ki verite na kuta ananzambe. Na ena. Na kuma kimia. Lelo na ndaku na nga oyo. Balota ha papa kianga. Balota su papa kimbango te. Oba no mwona kala papa kimbango. Leo kuma papa kianga. Eh, ekoma bongo. Et puis lingo na famille no boa mystique. Famille nanga nyoso tozwara haba ndoto. Ba nanga bazwara ba papa baela bango, ba pesa bango ba message ya makasi. Nazama makam mebele to ni na taming te papa, makam ze bele. Oso no bimisela yo papa. Ata prochaine to sa rama ma minene. Bote nanga na pesi na kati ya Luanda, bana nyoso ya Luanda, o baza kolanda tata kimbango. Oyo balingi baye balikambo ya tata kimbango. Na pesi mbote pa na bino, na pesi mbote pa ya bana nyoso ya uzami, bino bano yo boya na bezwa ya kamba, oyo bo bongwa ni bo zaki na eglise de noa lobo, nibo kuma wa kimbangiste. Nzeleza polele, papa pesi so de anzela, na ya na bino, na pesi mbote na ndaku na ngayi, na bana na ngayi, na madam, na bana na ngayi pasi baza bana bilaka, baza bana oyo ba edenga pena likambo wa makasi. Soke zaki batu mususu ba ingaba boya likamboyo. Atape kutu madama boya kili kambo me yonde henyo kumi mutu me yimoko papa kianga ye tata kimbanga bimedi ye tata kianga ine muta bimelae ta ebisi ye apatele banda wa sambe langaye na pesi mbote na batu nyoso bana nyoso tata kimbango bazana kati ya Angola mobimba mbanza Kongo batu nyoso na pesi papa jerikota tala musala na yo tala maga musala inga na muna amabi melelo oyo na realize soyi wana tobenga na portige ndoto wana ya kozala awa na papa Jansi Makesa talakaka yende muntu penza papa oyo to simbae mabomba nzebe na Angola bato balingi penda ba muna makambu ya bien bo muna na ba preve bo soutenir papa oyo bo soutenir mission oyo toko kende nga nebi omwe papa jereko ta pesa zo batama na ebi oh yo ebi partout na momona ebi sa zali. Na mwume na ipe sazali, partu ya obatama, biso toko kene tozwi, toke yi wana ba kukwa toke mwona makambwa, bini vubo mwona ngo, ba letre wana, ba mandombe, ba makambwa, vubo mwona yango, pesi sike banda, okay. Makambwa nezali, yango na singi, bo souteniri, papa jansi, bo souteniri penza, tosala musala tata, na boso pase, papa kenga na ipe yengayi, angole zali tuku, e bandeli, kuna ne pesi makambwa e banda, papa kenga na ipe yengayi, yango toponi bino lelo to mona ba jeune le roi biso boye ba jeune fashion to mona ba tata kimbango oui na nzela nzo te tata kimbango ba mona nga liboma bite yende nzambe ba liboma te nzambe na sa ki nzambe ne la si ki nzambe boye be mutu pe mona na dominer parce que ça nga pouvoir wana lelo na komia likambo wana lelo ko to pesa nga ba photo papa pesa nga photo ndenge photo ezalaka photo ya papa kimbango la singa na kati. Mambo mwenze bele papa chansi. Seba wana cha pozi na mboni. Yo wa kimbangisi to batami ya. Bon, koza ya kimbangisi na koza abuete. Kitoko. Kimbangisi na mwana mibeko te. Kimbangisi na mibeko. Na mwana mibeko te. Nga kikoza na koza abasu kiboye te. Na zani na bezwe. Na yana ilingomba tata molimo santo. Minazana una bezwe na landa yango bien. Na botosi. Na yati na kuma ya kimbango na kumbo linga bafina mwoni fi kitoko na lingi paske basi kitoko batanya kitu kimbangisi na kukuta lingomba tata mulimo sato na yabwe hey, mamo obie ubebi si misiona sabia matono mingi na weo papa Chico na ndenge o reponde biso bandeko televizyo zalibe ngonga ya mangonga bapare ibwebi esenga kakti memo apetondaka bateri eshofaka boteni ubiso rigea ote tokoya pour la deuxième fois. Ya ko zwali susu message ya papa Chico ya zali bongo sympathisa kimbangiste alibe kimbangiste te bota la forme na ye nenga azaleli don ako bimisa ete azali na kati ni ngomba kimbangiste te nzambe ayeba akaka ndenye ya osala kati na moto ndenge ya sale pa papa Chico zate nenga osale pa papa wana kuna ndenge pa mama wana kuna ndenge pa na ngai Makesa te moto na moto alina mission na ekati na mokili oyo biso tozanga kaka juste
et à correspondre à nous. Ce que vous m'avez dit, oyo zali, oko bangelo kote, soko koki makambo, te tumbola libulu, kota, togwa ko luka wana mikolo, tozabe mokuwa na yo, awa na kongwe kozalate, po koki makambo ya kongo te, toko tika ngokuna. Tava mise o wane zarane loko te, bana popinde bala huna. Voilà, nga binu ndeko jansi makesa, na toni sama ina isengo ya mingi, ya ko presentere bino, boyebi ya mokolo malelo. E zaline isengo ya mingi, ya ko oka ndeko jen, oyo toyeba ka lingomba kimbangiste, na kala lingomba ya bakoko wana penda, nizoka nde bakoko wana bazage importa, bangonde ba sezir ni kambu oyo. Tala koko wana matisie na zamba, na mboka wana. Na mboka wana kati, kweta ki ulakisa ema bomba ni. Stadiba koko bazaba, importa na mboka. Mbwe kito simba bango. Tende la mba ndokite, ba chef koutinye bazaba ndokite, fumu jerekota, elombe ya solo. Per na gana le mbagate, alo bagape mingawa, aye di makambo. Tosepela na ye ya mingi, ndeko shiko, tondi botoni na ndenge, o reponde na boyebi ya mokolo malelo, tata nzamba za akati na biso, soki peke ba sejour na yo koki, ozongi na ngola, ke tokuta na yo kuna, to zalaka tujo elongo na yo, pwete yo zali mola kisinzela liboso, yende muto kende liboso, biso ba oto ye na sima, to zalose akompanye na yo, okosa la malamu mingi, wema, Botoni bino botoni ya mingi, papa simotu mbango chimanga, batoni yo sotu bala komba oyo ya Congo, komba ya papa simotu mbango, conscience africaine, bambote na bino, ya tro, totika koswana, totika kolobalo, batro ya mabe, epa ya biso na biso bandimbeko. Nzamba zaga na bezoga ya bolingo, soto talani boye, omona to zaga na denisu, zolo, monoko, suki, Et puis, na loboko, nyo sotou, o eze pa na ngay, eza pe pa na yo, ndeko mobali, oyo eze pa ya ndeko no mobali, eza pe pa na yo, makila wana, ndeko mwasi, eza pe pa na, stadi toza be moto, moko, siku toko we ilani, nga wuna kanyansi yo, zaka na nisi moko, naga siku toza lika abena lito yi moko, oh, toza ka na ngonyo sotou mi bali, siku keto, ya nini, stadi yo diferanse zali, stadi yo keno, Ozali extraterrestre, tu as vu voilà des extraterrestres, tu es bien moi, mais ce que vous avez connu, c'est-à-dire ngana yo tozali be bandeko, to te na mingi, to lingana mingi, ke to tiana na un peu ba mabanga na nzela pote baninga ba beta mabaku bazoka, e osala popote nzamba lingala te makila moteta, mais biso ba to mo lingana makila ndeko na esani etanga ezali mala mote, to lobi ebele, mais kasi pote Ewa rozongu sabiso na nzela. Ebu misabiso te. Matondo na bino nyoso. Tu tikete tuku misa ya moko sadi dinite papa ki mangu kiangani. Grabu sol mope misi mopepe baka ngakango te. Yoko boi mopepe. Ozali motoko vivre tena. Oyo tu ozali po ya lati nzoto. Ozali moto ya lolenge oyo biso tu alite. Oye na moto oye abo makango. Oye na makelele. Ye akitisa kango. Soki la yeso ete, na biso na bino, na miso le sava, na boye, tozali kaka wana. Nzela mosusu alite, kakabe mosane, tozali wana to wokende. Elongo male male mbene, kipu mbunba, kwa mbunba, Levi Kawita, Chimo Chuke, Jonathan Kulungwa, Ndeko Dada. Tomona ena mikolo, ezali koya, chao.